Bonsoir tout le monde. Là, il est 21h. On est en retard. Estamos em atraso. São 21 horas. Parece que o nosso rendezvous de hoje. Temos um rendezvous hoje. Infelizmente, primeiro peço desculpa pela hora e agradeço a todos que têm me acompanhado, né, e aqueles todos que estão a contribuir, né, que estão a contribuir direto ou indiretamente. Agradeço aqueles que estão a apoiar-me. Muito obrigado, meus amigos, muito obrigado mesmo. Voilà, estamos de novo com as nossas conversas. Para aqueles que não me conhecem, je m'appelle Yanola sur Facebook. O meu nome é Empata. Este é o meu verdadeiro nome, Empata. Hoje temos um tema muito interessante, muito importante, muito bom. Por isso que eu convido-os, partilhem o vídeo, convidam os outros que ainda não entraram. Embora a hora, né, amanhã vamos trabalhar, os outros já estão a dormir. Mas compromisso é compromisso. Fui convidada bruscamente, hoje pelo menos consegui a igreja. Fui convidada bruscamente na apresentação de um bebê que eu vi a ser nascido, então eu tinha que estar presente na apresentação desse bebê a nosso Deus. Então venho de Saint-Denis, acabo de chegar. Estava um pouco engarrafado, mas consegui chegar. Partilha o vídeo, convida o outro, vamos conversar. É muito importante para nós podermos conversar hoje. Fanny, je t'appelle après ma belle. Je vais te rappeler. Là, je suis en direct, mais je te rappellerai. Merci, bisous, ma chérie, je vais t'appeler vraiment. Thème la mission lelo tokolobela sur ingratitude. Tokolobela sur ingratitude. Baninga tokota to partager ma vidéo parce que tokolobela vraiment sur ingratitude, c'est important. C'est très important pour tout le monde. Ingratitude. Ingratitude. Je vais prendre une vidéo ici. Pourquoi? Vamos falar sobre a ingratidão. Wana vou partilhar, vou bem abaningo na bacota e te bacota, porque vamos falar sobre a ingratidão. Não saia, fica conectado conosco, porque vamos falar sobre a ingratidão. A ingratidão. Alguém pode nos dar a definição da ingratidão? O que é ingratidão para ti? Este é o nosso tema de hoje, ingratidão. Será que tem alguém que pode nos falar sobre a ingratidão? Pode nos definir ingratidão? O que é isto? Estamos a invitar, hein? Podemos invitar todo mundo que quiser participar. É só nos fazer um sinal que nós estamos aqui para conversarmos todos. Voilà. Hoje vamos falar sobre a ingratidão. Alguém pode nos falar sobre a ingratidão? O que vocês entendem sobre a ingratidão? Acho que não estou a falar sozinha, estou a falar com os meus amigos.
Vamos falar sobre a ingratidão. Ingratidão é ingratitude. As pessoas pediram-me para nós falar sobre a ingratidão. Como é que você define a ingratidão? O que é que você entende sobre a ingratidão? O que é ingratidão? O que é isso? Porque aqui muita gente está a reclamar sobre isto. Por isso que hoje vamos falar sobre a ingratidão. Partilha o vídeo, convida os outros, né? É importante nos ajudarmos. Uma mão não lava a cara. Um dedo não lava a cara. Vamos falar sobre a ingratidão. Acabo de chegar, como eu acabei de explicar. Fui convidada numa igreja. Então acabo de entrar. Estava muito engarrafado. Hoje não trabalho. Então acabo de entrar. Coucou tout le monde, coucou les amis. Vamos falar sobre a ingratidão. Ingratidão. O que é que você entende sobre a ingratidão? Pode escrever já aí a tua definição sobre a ingratidão antes de eu começar a falar sobre isso. Este tema veio dos Estados Unidos. O tema que eu falei a vez passada veio dos irmãos do Canadá, né? Que falamos das mamacel. E este tema que estamos a falar hoje veio dos Estados Unidos. As mulheres, os irmãos, filhos dos Estados Unidos, é que pediram para nós falar sobre a ingratidão. Tu és ingrata? És ingrato? Será que já chegaste de se fazer essa pergunta? Já chegaste de se analisar a si mesma? Se tem sido ingrato ou ingrata? A ingratidão. A ingratidão, o que é que nós entendemos sobre isso? Muitas das vezes vimos que não temos, quando nós ajudamos, não recebemos, né? Quando você ajuda, não precisas receber a mesma ajuda de volta, né? Isso não podemos considerar como ingratidão. Mas ingratidão é quando alguém te faz um bem e tu, por detrás desse bem que a pessoa te fez, dás um retorno de uma coisa ruim, não decepção. Não podemos comparar, não podemos fazer o coisa dele na coisa explicar. Estou aqui com sangsate ingratidão com decevoir muito. Ingratidão é só como ninguém sabe o malamu e os homens se lembram bem. C'est ça la ingratitude. Eu mon nom me tuna. Est-ce que vous avez ingrat? Só como ninguém sabe o malamu. Os homens saka bolamu ou os homens saka mabe. Tem obande kona biso basengi biso pona tolo bilai yango yo ingratitude. Donc tu ekolobila sobre a ingratidão ndeko eza bien te mingi tozali komona makambo mingi ezali koleka na mokili ya lelo. Moto asungi moninga na ye, asungi camarade na ye, asungi mwasi na ye, asungi mobali na ye, mobali ou bien mwasi ou bien camarade opesi donc olakisi acte moko négatif makasi epa moninga na yo. Moninga na yo aidaki yo, teu amigo te ajudou quando tu estavas com muita dificuldade, quando você precisava de algo, então yosa lá que te, quando você não existia, mas essa pessoa te fez existir, muito abimicio. Bandai com mono même pas. Osaki même pas na valeur. Ba yebaka okutu même pas. Moto ta yebaki yo. Mais moninga na sali yo. Asali yo lelo zala quelqu'un. Asali yo lelo ba benga yo.
kombo moko boye asali yo lelo obima pe na miso ya bato asali yo lelo ba respecte yo pe asali yo lelo oyebana asali yo lelo mutu bon mutu asalaka mutu ezaka nzambe me moninga na asungi yo na problème moko ozalaki nango posa asungaki yo na ntango moko oyo moto moko te apesaki yo valeur asungaki yo na moment moko oyo ozalaki dans les besoins asungaki yo na moment oyo mokili epesaki yo mokongo me nzambe na travers na ye apermettre ye aya vers yo ntango bato bazomona poubelle ntango bato bazomona eloko te me moninga namonaki yo quelqu'un abimisi yo nde toloba na langage na biso afuli yo ntango banaye kogalere il était là pour toi. Quand tu étais personne, les gens te considéraient même comme une poubelle. Mais cet ami, il était là pour toi. Mais là, tu fais les papiers d'ingratitude. Tu es ingrat vers tes copines, vers tes amis. Il n'a pas besoin que tu donnes des retours les mêmes choses qu'il a fait pour toi. Mais quand même, sois reconnaissant ou reconnaissante. Mobali ya no amema ona poto. Na lobi te ki soka zo beto makofi. Doki o esese kaka parce que okoza la ingrate. Non. Na lobi te soki o pour que simbite. O forcer kaka posa obi ma ingrate. Non. Na loba ke a aidé yo. An blongoli yo na Afrique ya yeno awa. Surtout biso basi. Toujours les femmes. Bon, il y a des mecs aussi, bah, ingrats. Mais la zone blanc, bah, maman. Parce que biso basi ndem tomi maka 9 mois la longo. A longo li na bled. A yeno awa. Okomi awa, mama. Ozelikara. Ozwa moi pa. Olaksi manzaka. Ozelikaka okomake. Odoki. Ozwaka moi mukiye. Non, pendant que tu zupe belete. Mais l'axi déjà qu'une gratitude. Ozaki même pas na papier. Asungi yo. Apese mukanda. Olaxi déjà qui manzaka na yo. Olaxi qui tient une femme mais la même pas so etant solo. Olaxi qui yo nous avons donc bo vive na Irak. N'habite ma balle parfait, donc ma balle ne se faisait pas parfait, non. Ma balle ko soin ezali, ba problème ezali. Moto or le bano qui na libala na yazala kana mère de rose. Allo kuta. Mais nazo le blaba o bazala ka ba ingrat. Oza ingrat. Donc oza ingrata. Ingratitude wana to le blata mais na ingratitude yana. Donc to ko bete la seke lelo. Mobala sungi yo longo na bled ayeno awa. Okomi awa. Obaluki. Olakisi eki. Doki olongoli poswa meme ano lakisi koza la lion. Olakisi ki yonde. Mama, ok liboso te. Okende liboso te. Ato sali o matande nini. Okende liboso te. Parce que mutu wana sunga kiyo na kimotema malamu ne a ma femme na longola ye na Afrique na yana tozala côté moko tozala pembeni tozala biso foyer tozala biso famille ndoka yo zo salile ba plan ba calcul na ndenge na yo poto eza paradis te maman za na raison na si oza na raison makasi ya na si nanga oza na raison makasi poto eza paradis te tokomo nyokola baninga
eza paradis te poto. Eza vraiment paradis te. Mais tozala ta reconnaissant na acte moko bolamu o muto asali pa na yo. Kozonsa ke ingratitude te parce que la justice totikela yango nzambe. Biso bata mokili tokosala justice te. Totika nzambe asala justice. Totika nzambe asala justice. Biso bata mokili tozo dépendre pa nzambe. Mutanongolo na Afrika yeno awa. Yolingo lakisa ye kiyonde. Amemi yo, atiki meme famille na ye, me amemi yo, okomi awa. Yondo komo bundisa yo bengile mbila te. O swanisa yo swanisa te surtout biso basi. O bengane na ndako bengana ete. Mibale bele, lelo ba koma ko réclamer na zaki na papa moko yaki ko sala nga cuisine na ngai. Papa na ye ko sala nga cuisine. Donc likambo yo na yo kaka ngapa na ye sala nga cuisine. Tanga ye sala nga cuisine, mobile na nga koti. Na yesi bango donc nga fona servir mobile na nga. Na kena bando servir na lamba déjà na bando servir binanga. Mais félicitations, non c'est mes félicitations à quoi? Abinanga mais parce que basi ya poto batika biloko na cuisine, mobile yemo kaka ezwanga mais non, tu rigoles comment? Ça n'existe pas. Nga mobile nga okitomba la biloko na cuisine te pendant que je suis là. Okitomba la ngota osala ngote. Ataza na nzala ndeni osala ngote. Olobananga ki azana posalia. Na moni seke ezali likambo moko oyo peut-être la belsike beli ya leka a vivre kango amona kango. Mais na cuisine na Afrique ta muso bando benge yaya. Na Afrique wanda ko benge chérie. Ana poto okomona ndeta zoto bakali. Ana poto zo mona ndeta zoto ba freinage. Muto longolo na Afrika yeno a po bo sala couple na bino. Pana ye komi mabe. Okomo mona ye kindeta komo to bakali. Ba misusu kutu bazo senga pena papa mbali, azo senga pa mbali toka bwana. Boka bwana sens ni parce que vous avez posa aide moko vous avez posa l'état ban aldo ki ba le considérer femme seule pour l'état ban futa yo. O comment senga mobali boka bwana. Tala ke ingratitude. Est-ce qu'il y a même en Afrique ya ki no a po oya ko lobana ya ki bozala ba dossier séparé, bozala boka bwana po ko ka kozwa mbongo de plus. Mais c'est quoi ça? C'est quel comportement? Moi je répétant tous les jours, je suis pas parfait. Je suis une femme qui a des erreurs comme les autres. Mais tozali apona to sungana, tozali apona to edanane, tozali apo to solola. Naza nazo corriger mutute, nazo critiquer mutute, mais nazo interpeller baninga na biso ta mususu baze ya kolala, ta mususu bazo comprendre te, ta mususu mutu moko na betile li solo na ngote, ta mususu no ba lobele sur likambo ote. Ya wana nga lelo nazo lobele yango masolo nanga nyonso banoleka ezali poto edanaka parce que tant bino bozo komilanga na makambo na bino musubo komilaka ngai esungaka ngai ndeko na biso lobi zape na mibali mususu na otango ya komia ezapena ba nasi bino pe bozo mona ngo bali mususu basunga kaya to azabi lingi oui bazali pe mibali pe baza ba parfaité mibali pe baza na ba problème mibali ba problème bazali ba diabolos pa mibali bazali ebele kutu baza ebele ba mibali ba luka ba problème moi c'est ta muso azana na posa bozana kimia mais yi azuya na ba problème ba mpepene mabe parta libanda bazali ebele moi c'est pas sungiye surtout basi pe tozokuta na baka o pe makasi moi c'est muso asepeli na dio moko bo aza bien asepeli na ye abibomba fanda basala famille parce que moi c'est ça boti déjà moi na boso na papa moko deuxième mwana komo luka bafanda vraiment na papa wana alinga susu te abana bota bana chaque papa mais alingi pena deuxième mwana pena bafanda na papa na tamuso ya pepa ya ko récupérer mukanda na ya bendana
papa na ta mosusu ya pepa ya ko récupérer donc na benda ta mosusu azamba facture ne belé ngasi na mona ba mosusu mona azana ba nyongo ne belé akuta na fille moko o azana vie na stable ayi kaka po aya ko se ndena koloba aya ko bongisa vie na ye na nzela fille na basa ebele biso pe ba papa soki bino pe ba papa boluka pe bobongisa kote na parce que ba papa pe bazana makamula mango mabe donc biso a tozo toucher point ingratitude ya nezo toucher kaka moi c'était ezo toucher pe na biso na bino ba papa ezo toucher kaka biso ba mama te na bino ba papa boya ka vers moi na kuno moni kaza déjà na position oyepo oshina ye oyepo oyiba ba mike ne ero na ya mike abombaka oyeko yibango ni susu azokele tikilo bana na classe mama nzoka obongso mama na kumo ko wa ko beta yo baza ebele ma sœur na yebe belé o basala ka babuzoba na baza vraiment ebele ya ebele ba papa boyo kaka mutu nyonso yoka mutu nyonso zo part na ye tozolobila asir ingratitude totika parce que eza mabe ezo sunga te moninga tanga fongoli motema na ye po asunga yo camarade tanga fongoli motema na ye asunga yo camarade amoni yo oza na galère ozo telengana asunga tina ndako ne mobali kaka omoni ya ye ebela mibali bazo telengana bango na libando komona bango te oye komona ka mobali ya camarade na o oyo tango muta mona kiyote ya mona kyo asungi yo otango muta zaki na posa nota linga ko detumi ya sungi yo otiki mibali nyoso bazo tambula 500,000 mibali libanda kuna po ya ka komona mobali ya camarade na o faut tala likamboyo faut tala vraiment sur likamboyo ba camarade totika ke ingratitude eza bien te muninga soka sungi yo moninga soka sungi ko zala ingrate na zolo bateke soki moninga sungi yo po zong sile kaka ndenge ya sunga kyo non mais zala quand même reconnaissant na bien moko o moninga sala kyo parce que tanto ke na kepa ya nzambe ko senga mawana nzambe tanto rappela ka nzambe makambo tobisa ka nzambe talanga na livre de souvenirs na yo poni to ba pa nzambe atala biso atana livre de souvenirs tozo senga nzambe atala biso na livre de souvenirs pona atali lamu moko osito sala nzambe akoko récupérer mpo akokozana mawana e vers biso siko yo muninga na ya sungi yo tango bana ko tepa na nzela ozaki na moto ta sungao ye andimi afongoli yo porte na malili olala na bagarre mais ya fongoli yo porte okota mobali monika ya ye ka mobali ni yo na mobali mono bimana ye moi ça sungi yo tango makambuno esi baby ba peso même quittesse ba peso quitter territoire mais moi si yana asungi yo parce que basi bazala ka soka zui décision afanda na mutu abalata vie na ye a concentrer vie na ye a concentraka mais mibali bakipa na bango te akobota na atana 10,000 basi ezolobela na bango eloko moko te mais moi si soka komo bota déjà na ba mibali misato 4 bakomo pesa ye déjà bakombo benga ye bakombo nyonso ya mabe ya mokili oyo yango na foto talaka tozala ba ingrate ba camarade pe tozala ba ingrate moninga no awasungi yo lingola akseki ingratitude moninga na ya sungi moninga no asungi yo lingola akseka mwasi na ye akoti so na ndako ne yake musala yo tikalo bimana mwasi na ye yake musala yo okomna ko botisa mwasi na ye na kati ndako quel niveau ya ingratitude pona ni motema mabe ya niveau oyo pona ni motema mabe ya niveau oyo totika ki motema mabe efutaka te moto akosa yo te kozala motema mabe efutaka te tozala mitema malamu nzamba ko pambola kabiso po yo moninga asali yo bolamu moko yo monika ko bete bakosa koti si yo akoti so na ndako na ye po ozana problème ozoluka aide akoti so na ndako na ye alina kokoti na ndako ni bisika ko moni obimana mobali na ye akoti so na ndako na ye monika ko bimana mwasi na ye abmati so aide na ba faire obana ko kokosala te omonika ka ndenge zabongo ndinga aide na ba faire osoko koma ko lela ye yo zala kiano ebe ko sala loko te
Mi ya la ki sonde basala business. Na business ana suko ngo lekele likolo. Ala ki so kopena ye suko komo bet la kopena e bato. Okomo senga me na numéro kopena na ndenge nini. Puna ni ki ingratitude ya mutema ya makasi boye. Abengiso na Afrique ye. Il y a un couple hein. Mbala bengisi mwasi na Afrique ye. Mwasa ye tanga ye na alakisi manzaka na ye. Aboti na mbali na mwana moko. Asali ke babenga na mubali na ndaku oya kutaki mubali ana. Botala niveau. Iye auti Afrika kuti mubali ana ndaku wana. Asali tu babenga na mubali ana na ndaku oya kutaki mubali ana. Babenga ni mubali ana ki. Ndiatika na ndaku wana. Akomo kote mubali na ndaku wana. Est-ce que mfami ana ozala beni? Ozala benite? Aletango ozala benite? Okomo kanga bandoki de gauche à droite. Okomo mona baninga bazomata yo muta boso pesa bango conseil. Encore basa bongo, baza makasi na opesa conseil. Koza la femme c'est les a bien. Baza la makasi wana ba jara batu o ba échouer na vie ba ingrat. Asali papeli déjà ki ingratitude kuna sikoyo azoluka asala nini akomesa yo pe yupo oso donc il y a sali erreur mo na ki ingratitude kuna soit linga koti so pe na erreur ne yupo kota kaka po doki boza ensemble nengi bible lo bidoki diable luka ba oyo ba hokena kuna elongo na lifelo bazika ensemble ba femme ingrat mitema mabe mibali ya mitema mabe oya ye po ata musa stabiliser vie na ye asi so futa banyongo ayako parce que ba mibali ya ba jigolo baza ebele pe hein mais wana teme na ngomu susu tozolo blana ba ki ingratitude moi ce musu pe mona bengisi mobali tango oya mi mona ki yaza plus beau aza kitoko aleki mwasi na kitoko donc alinga sala ki mobali cité na ye abimisi manzaka bayaya to bongwana to changer pour de bon to changer parce que qui ingratitude de futa kati omoni tango yo sala ki papier ki ingrawana muninga sungiyo abomyo na ndaku na ye omoni ka mubali na ye po bima na ye yebaka muninga na blessé rane ko sale ke mutu mususu azane ta mususu na ma comportement de tiote aye ko senge aide pour apese aide a OPCT parce que ça le kana kumo ko pa na yo obedi ça déjà nde ba kongoli ba ka sumba déjà na nganda c'est pas bon okanga porte pona baninga eza bien te donc mutu akomo mona ki pona edaki ye akomo regretter na aide wana asala ki yo akomo regretter pona nini afongola ki yo porte akomo regretter pona kota ki na vie na ye oboti seta mususu mwana bino mibali oboti si mwana masmoko mwana alingo sala ki mobali sete na yo disupi basi oshini donc okede yana plan na yo bien tracé na vie à quelqu'un eza ki ingratitude eza mabe makasi efutaka te ekangaka ba porte vraiment ebele bato ebele bazo réclamer na yango tozala reconnaissant totika kozala ba ingrat so muninga sali yo malamu mama lukozala malamu na ye nazoro banoti yozongisa pe bolamu wana ya sali yo non mais kozongisa ye mabe te ya sali yo malamu ti uyo lingo zongisa mabe na ndeni wani kozongisa muninga mabe ya pesi yo azozwa yo sister azozwa my schwester Chouesta, ozobo ma chouesta na yo. Ça se fait pas. Broda, ozobo ma broda na yo.
bruda ozobuma bruda na yo. Non. Friend ozobuma friend na yo. Ezalaka te. Imagine no doki balongola yo linzaka oyo kaka. Omona douleur oyo esala. Yango douleur oyo opesa moninga. Moninga kumolamete. Nga pena mutu na edaki ye. Tala ndenga futi nga. Abotoli mobali na ngai. Nga mutu na edaki ye. Tala ndenga futi nga. Abotosi nga bana sundoli nga. Nga mutu na edaki ye vraiment. Natiki bandeko na nga na Afrique. Na mime na poto. Akomi na poto abalukili nga. Nga mutu na memaki na Chine. Na lakse ne bakanga conteneur ya 40 cbm. Akomi awa na Chine. Mundela na ndo pesa nga Chine na ndo pesa nga biloko. Akelo bakuna n'importe quoi. Lelo porte ane kangama pona nga. Na memaki na Dubai. Nga mutu na lakse ne basomba batukso bataka na mai. Lelo balukili nga. Mabe muninga komi kosalamentari. Akomi koloba eza bien te. Bana mbali bosala ke erreur. Moi si soka tangisi maya misu na ye. Ezala keloko moke te. Babi malédiction ça cause y a pas de fait. Mais fais attention. Est-ce que yo eza à cause te? Tant que cela que ingratitude kuna. Tant moi sana andolela. Aolo belo te maya misu nika ezotanga. Bisika yo ozala ereze. Oke boti sa mwana bato. Olongwe na Belgique ou belongwe na France. Oke Belgique. Olongwe na Belgique ou France. Oke sala be yomano kuna. Ki yonde homme célibataire. Oboti sipe fia bato. Ale na tango ke. Ozo ba charge na yo. Olingo laksa ki drodo. Olingo laksa soki ndenge nini. Ezalaka te. Moi ça n'entend ozolela yo ozala benita. Ozala benita ta mukie. Moi ça na kuna oa edaki wa fongola ko porte tango yo za camarade ozaki na dans la maison. Oke boto la mobali na ye. Tango ya zolela azalaki penda na mona ke kana garawa. Na poussette na zolela. Ube na zemi na mune na zolela. Na kotisi na ndako na nga na présenter mobali na ngai. Lelo mobali na monika kazwa ya ngai. Mama tango ya oloba malobano yo ozala benite. Nta koso te. Okozala benite. Nyoso kosale kosimba na ngote. Parce que ya zola mente. Ya yakinu na ndako na po asunga oti. Asunga ki yo. Me yo de retour opesi ni oyibi mobali na ye. Yo de retour makamni osali. Obebi sili ye réputation na ye. Yo de retour makamni osali ye. O détruit via mutu moko. Eza bien te. Eza vraiment bien te. Te gratitude est fou ta kate. Mutu moko asunga ke na ba démarche. Asunga na makambe bele. Tango yaza na posa na yo, yo pesi ye mukongo. Yo tango zaki na posa na ye pa porte zaki ouvert po na yo. Mais tango yaza na posa na yo, yo pesi ye mukongo. Mukilezo baluka. Si c'est comme Makanef. Mukile balukaka. Tuti koza la ingra. Ozaki na Afrique. Ozo galérer. Yeta mususu na mama na bango zaki na tambo possibilité. Banako lamba loso na moi. Tamba no lamba loso na moi ana. Mwana mwasi mbe mwa mbale na ndo kanisila. Camarade na ngai. Baziloso yaka to lia boli ensemble. Okomi na poto. Yo zui moi pas. Oubika en Afrique yo zui position. Camarade no pesa ye mu Congo. Obosane ki tango zaki de la besoin. Camarade na zalaki présent. Obosane tango yo bana ko insister te pa batu. Mais camarade na pa na yo insistaka. O pesa ye mu Congo. Tout ça c'est l'ingratitude. Eza bien te. Pona biso bana na Nzambe. Eza vraiment bien te. Pona mutu nyonso. Totika kozala ba ingra. Et futa kate. Termine salut les là qui vana. Je vous love tellement.
On a école sur ingratitude. Tu causes la ingrate. Não podemos ser ingratos. Não podemos ser Cucu. Alex Gonçalves, não podemos ser ingratos. Devemos ser reconhecentes. C'est ça, hein? Tous à la reconnaissance. Oui, ça va, ma belle. Très bien, toi. Anaïs, ça va? Faut tous à la reconnaissance. Aime pas ta namina comme une asuka. Nasuki ici. Nazana posa baptême. Otoko lobela. C'est vraiment important. C'est important. Dimanche prochain, tu as lobela thème. Mais thème, oyo. Oto liga to lobela. Ezo kimaka tous les temps. Bato wazo yaka na batemi na bango ezo kundaka temi wana tozana posa to lobela. Anaïs, estou praticamente no fim. Estou praticamente no fim. E como comecei com a língua lingala, por isso é que estou a continuar com a lingala. E aí estamos a falar da ingratidão, Anaís. Estamos a falar que a ingratidão não é boa coisa, a ingratidão não abre as portas, a ingratidão não ajuda, devemos ser reconhecentes com os outros. Quando alguém te ajuda, não procura mostrar a ingratidão. Não procura mostrar ingratidão na sua parte. É disso que nós acabamos de falar. Então, vamos falar de um outro tema no próximo domingo. Eu vou deixar escrito o tema, porque tem tantos temas para falarmos, mas vou deixar como eu fiz dessa vez. Não tika tema na biso outro golobela dimanche prochain. Ndeko na ngaso yo posa na teme moko oza na posa to partillier to yamba pe ba pel to compartillier pe ba masolo oyo na baninga musu bazana nga mususu mutu nyonso oza na posa ko participer a hésiter te na moni na si a participer vraiment makasi mala sima to ko bengisa pe baninga na biso kaka na ligne boye pona to koka ko solo la se makambo ebele. Tozaki na posa to le blaser intimité, ba fille ebele ba senga to le blaser intimité. Sikoyo, c'est intimité, na zape na ba temi ebele o batu mususu ba pesi baza na posa to le bela. Yango na za na posa boti ke la ngai na ba commentaire, so boza na posa to le bela nini. To le blaser intimité, to le blaser nini. To le blaser sourire d'une femme, to le blaser larme d'une femme. Tolo bela sir nini bolingi to par tolo bela nini boti ke la ngai na commentaire. Ok, Anaïs, próxima vez eu vou avisar quando começar. Próxima vez quando eu começar vou avisar. Boti ke la ngai so bozana posa tolo bela sir nini eu sala vraiment bien makasi. Parce que toza ba sujet belé ya kolobela toza bana basi eza vraiment important naza na posa les sungna bino boza bande ko nga je vous kiffe, je vous love, mais je suis presque en fin. Et voilà quoi, j'ai besoin de votre aide. Je suis pas parfait, je suis être aimé comme vous, je me débrouille comme vous. Je suis en couple, je suis mariée, gloire à Dieu. Et voilà, naza na posa batemi na bino, naza na posa compa, il y a participation na bino, et ça là, du bien, topé sanara, bas conseil. C'est très important. Amushala de tudo. Aime pas ta chala qui pourra falar de tudo. De tudo mesmo. Por isso, preciso da vossa ajuda. Nazana posa aide na bino to lo blaser nyonso boti kilanga sur commentaire so bolingi to lo belanine to lo bela dimanche prochain sur intimité d'une femme to lo blaser quoi sur l'arme d'une femme to lo blaser quoi sorriso
d'une femme, tu le sur quoi? Boutique là, on a un commentaire. Yo, ça là vraiment bien. Pour aller là, Nasuki awa. Nasuki vraiment awa. Merci beaucoup, ma chimène. C'est ma copine du Canada. C'est elle qui me donne tous les temps les idées. Et vous aussi, vous pouvez me donner les idées. C'est vraiment très important qu'on puisse parler ensemble. On est les filles, on est les jeunes. On doit parler. C'est vraiment très, très, très important. Dinette, ça va ma petite sœur? Je suis en larmes parce que Dinette t'a mis une photo qui me fait pleurer beaucoup. Dinette meteu uma foto que me fez chorar bastante hoje. A foto é de uma tia nossa que faleceu. Se je me trompe pas, já vai há 10 anos, mas é uma mamã para mim. Voilà. Et les amis de Facebook, Mpata, elle est... Enfin, je suis finie. Prochain dimanche, on sera ensemble. Je vais vous donner l'heure qu'on va commencer prochain dimanche. De toute façon, je vais mettre ça avant. Je vais déjà publier ça lundi ou bien mardi. Et prochain dimanche, on sera ensemble. Aujourd'hui, c'est l'intimité. Aujourd'hui, on a parlé sur l'ingratitude. Je pense que tout le monde, s'il te plaît, s'il vous plaît, mes copines, mes amis, vamos abrir nossos corações, vamos ser boas pessoas, boa gente. Quando alguém te ajuda, saber ser grato a essa pessoa. A ingratidão não paga. Vamos parar de ser ingrato. A mensagem de hoje foi essa. Totsika kozalaba ingrat parce que c'est pas bonne chose. Voilà, c'était ça. Bisous, je vous love. Mais je dois vous quitter parce que là, je dois me préoccuper de mon bébé qui est à la maison pour préparer quelque chose pour lui. Demain, c'est lundi. Je dois aller au travail. Bisous. Voilà, Tosukiawa. Bisous, bye. À dimanche. Bon commencement de semaine.